Natonisami nesengo na pokwa lelo bandeko batali po na kopesa bino sango lokoto lingala ne lobeli ya juna televizio ekole ya Congo na Canal Congo televizio bandeko batali topesa bino mbote ngonge bele mitopesa bino basango olokota la lingala. Sango ya biso moko mwa lelo to fongole yango na sango etali bongo bantoma ya Assemblée Nationale po na koyebisa bino te bantoma ya sika ya bana mboka bazaki na likita moko mwa lelo uto Palais du Peuple to landa yango ne lobili ya JTLC to kalokole. Sima ya likita ya mbala kakato session extraordinaire inaugural e bazaki na yango ne bandela ya poso eye bantoma ya sika ya bana ya Congo démocratique bayeba bimaki na maponomi maemaseremaki mokolo mwantuku mibale sanza ya zomi na mibale mobu moleki bakutanaki lisusu mokolo mwa lelo au Palais du Peuple na salle ya congrès na mbela ya bureau provisoire eye mwana mboka Christophe Mboso Kodia Mpwanga azali bongo kokamba. Nsima ya kotala motango mwa bato bakiri mibeko tope ba député nationaux motango nkama misato na tuku misato na banei bazalaki bongo onte ya salle ya congrès yango epesaki nzira na Assemblée Nationale te bakoka bongo kofanda omakita mabango mpo ya mokolo mwa lelo ordre du jour ezalaki se na likambo lioko validation de pouvoir kolandisama na article 114 alinéa 1.2 ya constitution ya République démocratique du Congo. Bosengere koyeba ete bokutani ya mokolo mwa lelo ezalaki penza na ntina ya mosusu ya kofandisa ba commission spéciale e kozala bongo na lotomo ya koluka kotala to koverifie pouvoir ya baponami ya bana mboka be balongaki na maponami ma emauti kosalema kati na ekolo na ntina ya koleka na validation ya bokonzi ba bango nte ya Assemblée Nationale yango ezali kosala Nabozraka te cour constitutionnelle et le kabongo kopé sa ba résultat définitif ya maponomi maye masale maki. Olibakuli yango bosengere koyeba te bantoma ba bazraki onte ya bokutani ya mokolo mwa lelo ndakisa moponami ya bana ya walikale alekaki na kotalisa makanisi manzenga maye azali na mango maye makoki kosala te bana ya Congo démocratique baleka kobika na biloko biebizere kobima o mabele maekolo Congo démocratique nzoka nde molakisi Andre Mbata na ntango ye azwaki maloba alekaki na kotalisa polete misrami mizere kosalema mezere ko kambema na bureau provisoire eye mona mboka Christophe Mboso Kodia Mpwanga azere ko kamba yango na bolamu bonzo nzoka nde bango bantoma bazere bongo kosala manso mpo ya kotombola makanisi manzenga maeta ta mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali na yango bosimba pe boyeba te bokutani ya mokolo ya lelo ebandaki mpe esukaki malamu mpenza uto Palais du Peuple. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Ongambo e bantoma ya bituka bandeko batali bosenga koyeba te bantoma ya sika ya Kinshasa bazalaki pe moko mwa lelo ondako ya bango ya makita uto komini ya Gombe pona kofongola pedali kitali elitali penza bango tolanda elekaki boni boni. Bakiri mibeko yengumba mokonzi Kinshasa bakobanda mosala mabango mokolo mwa mitano sanse ya mibale mobu moye. Talantina mokolo mwa lelo balobeli ya bana ya Kinshasa tope le député provincial de Kinshasa bazalaki na ngambo ya ndako na bango ya makita ota komeni ya Gombe mpona kosala ba formalité administrative na nzela ya koluka komiyebisa epai ya biro oyo ezali chargé ya chancellerie koleka na biroti kokanga foto pe kotia manzaka to signature yango nde makambo ya motu ya maye bakiri mibeko ya Kinshasa basengeri kosala. Sasa epito yoka balobeli ya bana ya Kinshasa moko nsima na mosusu ndenge balobaki. Donc koya nanga awa na Assemblée Provinciale eza beaucoup plus mpona ko notamment ko démontrer également ou mpona koluka ndenge nini na siko tous les Sélois ou Séloises baillent que confiance au Bassalin Gaza qui a pas mal. Il va accorder une grande chance. Et en communion, il ne cesse de dire que nous allons travailler ensemble. Il y en a Bango, qui va couvrir réellement la ville, province, la ville. S'il est question de se faire confiance, vous allez nous voir à l'aide. Et c'est par rapport à Ngonde,
Et c'est awa on a représenté la population à Bangou. Mais il y a des charges qui sont en train de pour en représenter Bangou valablement. Et nous avons ça à la à chaque fois que le problème est causé, on va compter sur nous pour en aller à un étendu pour nous lobby la Bango, nous promettre que Bango pendant la campagne. La profiter pour la pisse à Bango, merci. Bango de Basali Kenaïna Zalawa, Bango de Basali Baïfort, la Bango Yamakasi, Kungaïna Pomalelo Awa. Alors on a pour promettre Bango Kaka, Ndenge, Tobandaï Koloba, la période de la campagne. Nazawa va pour na défendre Bango, Nazawa pour na lobby la Bango, Nazawa pour na concrétiser Nyon sur Oyo, la promette qui Bango. Ma Bangate, Nazali Awa. Tikato bisanabino te bureau d'âge assemblée provinciale ya Kinshasa yekofandisa makaka mokolo bakosala plénière ya mbala ya liboso. Nasango mususu bande ko batali bosengo ko batemo na mboka Serge Taboko moko moyi politique ne ko le Congo démocratique ya beta ki lokole pona ko lakisa to pe ko talisa bizele le bi en kondo docteur Etienne Tshisekedi wa Mulumba azaki na ngo ele kwazaki na bomoi azaki ne lobeli ya Serafe Yonka pe Olivier Longwango bikela toka lokole. Bon souvenir dans les cas bolingo ya mboka azalaki nango sincèrement mukola kufaki ngai na mona ki na kase ko tukeza comédie parce que dit tango azokenda tango azalaki na période wana tozaki na ba 6 ya 5 ou tu bande ko solona bande ko ya bazaki ya pouvoir et tango zo mata avion ezaki na politicien moko azaki na ngambo ya de ko Kabila ou bazo benga Willy Mishiki alobaki nenga kiana kozonga te alors tabalobiki ya kufinga na duta mingi na bien écoute René Moko Gilles pona tout na lobi weza ya solo na zala ki vraiment décourager déception nga zaki ki na mona ki penda bon na absence na ye e koza passi na mona penda ki régime ya Kabila zo continue déception na zaki na ngo ya ngona mais nzambe pe na mawana ye ay ko sala ye ki papa mosengo ye ko telema poto ko ka ko combattre ba injustice no se zaki ko leka na tangwana ti ko zo même a tenace ya semblo to zo ki ona donc c'est un papa wa zala ki a inspiré ki ba bilenge bele oyo lelo bazana kati ya ko sala lite oyo capacité ya ko telema ko loba face na dictature kubanga te prison te kubanga liwate donc lui il est quand même il est le symbole il y a résistance donc c'est ce que je retiens à lui malgré sa montagne ma faiblesse n'a été je comprends aussi de quoi ça l'opposition de ma pays sous-développé si la pauvreté ça ma case n'a bande quoi basolé quoi accompagné dans les facilités c'est pour un moment donné à bande pour zonga travail dans mon bout de zone mais néanmoins d'emblée en un mot c'est quelqu'un qui a inspiré aux générations aux différentes générations futures mais bah quoi y a qu'à l'obéissance et à bolingo à mot capé à patriotisme et si tout qu'on résistait contre la injustice, si topé la dictature. Comme à longueur de matin, parce que l'élection est qui mal à monter, ils ont acquis la nomination et salémi, tout basali, on a projet, on a basan ango, quand même, Michel, les allégats ont changé la constitution, pour ne que Félix, ça vous met la pouvoir, ils n'ont pas des atouts pour travailler pour l'intérêt à Congo. Na sango etali bongo moyangeli etuka Equateur mambenga pipili bende bande ko batali bosengo ko bate ko zonga ya mwana mboka bobo boloko bolumbu na ebonga ya kokamba etuka Equateur esepeli si bana mboka mingi penza ya mbanda katolanda bole bosango bandaka ingumba mokonzi etuka Equateur mambenga pipili libende eningana ki makasi mokano moyo mondele mboka Peter Kazadi azwaki ya kuzungisa mwana mboka bobo boloko bolumbu ne bonga ya gouverneur esepelisa kibana ya mbandaka Coclatville mboka mobimba ebuka naki batata ba mama bilenge basi pe babali banso lokola moto moko balingaki kolakisa te bazali nsima ya mokonzi na bango bobo boloko bolumbu moto oyo azali kobunda etumba makasi mpona kokokisa monisire to pe vision ya tata mokonzi wa ekolo na etuka eyazali kokamba moto kaka moko oyo azali kokokisa bosenga ya bana ya Equateur pe kopesa bango esengo yokalokole esengo na dame la chef de l'état lokola yoshi gouverneur bobo boloko na province na ye mpona kosala misala na ye papa video mbandaka totondi na esengo en tout cas soki papa video akendaki mbandaka mbekufaki mais tokomisi chef de l'état na makambo onyonso tundenge papa video azongi eza na gouverneur moko te azalaki lokola bobo
Sega bisonyo tuto komangi na mantanga. Na mbandaka koyoki esengo totondi sami na esengo po moto mosu sozalite soki penda president lingi Equateur. Ati que la biso papa vidéo na place. Soki ya longba vedi balongi pa balingi Equateur te. Papo yo aza moto ya moni si biso bikamwa. Papo aza moto sa makamba sika na mboko. Totikala komona yango te. Loko la biso bato komi to koma loko bato mosusu loko ba province mosusu. Balingi balongola e donc makamba to sepela ngo te. Equateur be to na susu to koma ba province mosusu. E longola papa bobo vidéo. Liboso ya bana ya Mbandaka Coclativeville, gouverneur Bobo Boloko Bolumbu azangaki te kokumisa tata mokonzi wa ekolo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mpe asengaki na bana ya Mbandaka te babetela ye maboko. Yoka lokole. Ton compère chef de l'État, merci. Ton compère sa merci pour nani. Ayoki kolela na bino. Bolobi vidéo, akoki kotika na Kinshasa te, bobimi na babalabala, bolobi ndenge to votaki ye, ya akoki kozwa makambo oyo te. Pe alobi, pa vidéo, pesa bana ya Equateur, mbote mingi, na o nyonso tu basaleli ngai. Alobaki akobosa na bino te, azali na bino. Yango na zongi singai bona pesa bino mbote pe alobike akoya pe boko sepela na onyoso tubo sengaki tombete la maboko tikato kondolo la binote bobo boloko bolumbu azongi le bonga ya musala sima ya mokano moye mondele mboka Peter Kazadi azwaki kolandisa mana mokano moye senia sakola ki mpona makambo matali maponami na moya lelo bana ya Mbandaka bazene sengo pamba te moto bango balingaka oyo ayebi pe azere kokambe tuka malamu bobo boloko bolumbu azongi na ngbende na ye ya bokonzi lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana totika sango ena etali bongo moyangeli etuka Equateur mambenga pipili bende bandeko batali tokene kuna na sango etali bongo masano ya motope tope Côte d'Ivoire Cannes Côte d'Ivoire 2023 bosengwe kwebate babeti ndembo ya ekolo Congo démocratique ba ileopa bakobeta ndembo na babeti ndembo ya ekolo Guinée moko mwa lelo na biloko bya pokwa talati na bana mboka ba eto soki na bango batali saki esengo na bango pe bazali kotombela ba ileopa nini tolanda bolewa sango babeti ndembo ekolo Congo démocratique ba ileopa bakoyeba kondongwa na babeti ndembo ekolo Guinée na ngonga ya 21h moko mwalobi mozali koya talatina bani kolo Congo démocratique mingi penza ya Kinshasa babeta ki lokole pona lisano lina ya masano ya Coupe d'Afrique des Nations na lolenge loye tchadi e mwana to mete makasi to mete makasi musazana ocha moko tibungu na bazana biso ba vrai congolais ba oyo baza penda ba originaire ya mboka oyo ezala mutu te ako commenter mabe sur équipe na biso Leopard na nous tozo remercier mokonzi ya mboka amour wana oyo a manifester ti ndenge équipe mati Leopard pour le moment ba condition nyo seza normal ba joueur bango nyo so baza même moral entraîneur na ba joueur vraiment bazo solo la bien. Donc espoir na biso Leopard kende liboso vraiment Leopard a salake a sepelisa biso ba congolais ndenge to ebike Congo lelo yo e ozali sous Congo lelo te e okomprise et ane pour la Leopard à part Sénégal to beta na finale biso to kuta Sénégal na finale to beta e donc Cannes ezali biso première fois beto mona pe Cannes depuis na bota mona mona te biso to sous Cannes mais ane ezali biso pour tout moi surprise à ma case na can mais Leopard a favori lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana lelo ezali bongo mokolo ya esengo pona mwana mboka Bonheur Ndinga tolanda kule bwasango joyeux anniversaire
mibale mokolo ma mibale tope le 2 février ya mobu na mobu ezraka mokolo ya esengo po ya mona mboka Bonheur Nzinga mopanti sango na Canal Congo Television pe Radio Liberté Kinshasa mokolo ma lelo le 2 février Bonheur Nzinga bakisi mobu moko na bomo inaye Talantina alingaki kotika mokolo yango koleka lokola nyoka likolo ya libangate Bonheur Nzinga sangana kelongo na baninga ya mosala ya CCTV Ralik epai wapi bakabula kilimpati pe loko ya malili pona kokitisa motema nyonso ilekaki malamu na kimya pena esengo lokola kaka bilili bizari kolakisa Bonheur Nzinga atonde nzambe botondi atondi babuti baninga pe bayebani mpona manso basala mpona ye Talatina bapandi sango ya CCTV Ralik basangani lokola moto moko pona kotombela na yo Bonheur Nzinga mbotama elamu joyeux anniversaire Tolanda sasa ipisango ya mawa ekwe na libota ya Ibrahim Nkusu Balak Tolanda Ibrahim Nkusu Diakese, Mosali na Canal Congo Television pe Radio Liberté Kinshasa elongo na libota lya ye mobimba bazali na mawa ya kuyebisa na bandeko baninga pe bayebani babango liwa lya leki wa bango ndeko penoko na nkombo tensimba Byokisa Hussein oyo awutaki kotika nse ye mikolo mileki awa na ngumba mokonzi Kinshasa mabongisi malilaka Mazali na lolenge loye. Mokolo mo vendredi le 2 février 2024, veye mortuaire e kosalema na yamba katoliko Saint-Clément oyo zwami na commune ya Makala. Mokolo ya samedi 3 février 2024, misa ya kotondo nzambe botondi e kosalema na yamba katoliko Sainte-Claire bobele kuna na commune ya Makala. Nansima, bako kende kobomba nzoto ya mowei na malite ya Mingadi 2. Liye bisili ya mawa, likome la moto nyoswa yebaki Simba Byokisa Hussein. Moli momwayo, mope mana boboto. Bande kubalandi na sango ya mawa, ekwe libongo na libota ya Ibrahim Nkusu Balak, nde suksi baye. Tolengila kipana mbiyo mko mwalelo, kaso kibosa kibiso malambi pa iwapi bozwami, bobo waka maboka ya mbae, pa ya Krisi Abanzolo. Moro Nzambe pe Olivier Ngwango basangwa lolo kambamba kina Fabrice Ngudi elongo na Florine Benga na